Méchant, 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 méchant. Bonjour, méchant, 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 méchant. J'ai quitté la résidence, il y a l'homme de Kébange. Balobi, le roi de pétage. Oh, vous êtes parti à travers le monde. Allons, on l'a vu, on a. Oh, ça m'a Sima. Oh, ça m'a Sima. Oh, ça m'a. Toi, il y a un Tumba TV. Vraiment. Pour les TV, il y a un pétage. Merci beaucoup, mais nous tout ça la vidéo. Il y a aussi un pardon à couple présidentiel. Nous avons qui président pas péta. Alors je me suis servi d'exemple, na senge pardon à maman pour être batu bazo ngote comme blague. Vraiment. Baza ba konzi, baza papa na biso. Né na présenter des esquisses pour na ba konzi nyonso mboka, na ba autorité nyonso, eza militaire, eza politique, eza ya gouvernement ba limbisanga pas. Mais est-ce que batu ba loba Oliana Kabila le loso comme Luko Kota et pas Fachi. Razaï président, je le soutenais. Maintenant, il n'est plus président, je suis reconnaissant vers le bienfait qu'il m'a fait. Oui. Mais le reste, je concentrais. Maintenant, tant on a pour soutenir le président Félix, c'est lui qui est actuellement. Comment on a quoi tu as Salama qui tija Marc Abound et comme a démissionné na Twitter. Et t'as qui yo Moussel Nankolo. Au mona qui a moi avant tout et kaka directement pour vous surpris na. C'est na monaki. Na lobaki a une émission ya Bibi. Affaire mutakalisation péniel et yé komi koto boye. Ils ont bolelo péniel azawa. Moi c'est kitoko. Batu bazolo la zuba marché. Amati Maskasi. Appelle-moi tout. Mais il me rappelle au baki a rolinga musicien te a rolinga nani te nani. Yeba kité ya ki business. Oh, ayena bolimote et pas chaque fois que nene ga benda. Afula bezuko kula ya kwei. Tawa kwei ya oboluka mwana pe aboyi na a pété. On va saluer des autres. Mais côté monsieur j'ai porté un billet il y a une porte opération. Tenga na bimisa ipotana. À la pota on est obligé pour céder. Oui. Ba sacrifier pour rien. Ba sacrifier pour rien. Ba tricher qui téléphone. OK. Ouais, ba truga ga. Il y a Emoro Peniel. Maïka Mbaye récupérer bana. Tu as récupéré tes bas et la bana. Rosso la petit botia pépé bazonga la bombe on a continuer vie. Et si ma soute et donc il y a la bombe bon. Bon, na sepela na couple ana. Ba sexy ba mi balé. Ba sexy. Mais mutabo ya liboso ezaki nani moi si nemta bande à 5 mais na niveau ya na mona ondre ba lingana kaka. Po ba tiena kasua. Vraiment. Ndeto ozela pe couple à Moïse. Mbiye. Il est déjà la proposante. Ozela Moïse. Et c'est ça proposé moi aussi. Pour Mikolo Bengi ti on a sur la liste noire. Liste noire ah mon là. Mais tout le monde qui fallait pour pas ko prester na lancement ya Cannes. Mais ba tout ba lobele on pesi lobele coach wa lobi obili ça nango déjà. O bona boy. Fallait la miniki. Moi ça da wusu. Fallait na miniki na mitenge na yebiso vérité. Mais fallait da beta pas na bango na déjà banakala. Bah tu faut pas comprendre que c'est époque a fallu. Ouais. Bon dima, oninga soka salelo ga bien et ça drapeau à Congo. Na monique batu batika jalousie c'est le temps de Fali. Bandi maé abeti musique n'est bien. Mais moi un pays innocent. 006 mortel. Déjà yeba baso bablo on est minga ba chrétien. A commis sous ba mortel 06 chiffre à la bête. C'est pas bon. Donc banzembo ileke belé zonga na okana basinga. Mena linga ke na rebo. Vraiment héritier Watanabe. Auto kende na Kisinjora. Quand kolobi héritier a memie na poto. A kobi poto a baiser. Après papa na na maman na c'est héritier Nzambe. On a raison. Tout le monde va te péter. Ouais. Pepe va tout kanda. Oui. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Awaminga Olebezati, votre chaîne est là. Une nouvelle chaîne, mais très compacte, très intéressante, très suspecte. Tumba TV. Tumba TV est bien sûr. Zakari Mwamba la pointe. Les petits Zacle. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement.
Biso tous s'abonner déjà. Yangano eseleke tapa bakwena ba boîte. Esie koma ya pale kikia bongana dani. Allô. Mes chers amis, je vous prie de vous abonner dans la chaîne Tumba TV chez Zachary Mwamba, le général de la presse congolaise. Abonnez-vous massivement. Kuna borozo d'informations ya kitoko, musique, théâtre, sport, politique. Zachary Mwamba, le descendant valable de Zachary Bababasui. Abonnez-vous massivement. Ciao. C'est le Mr Voice Ibrator, l'homme de ce pas sorcier. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Tumba TV de Petit Zachary Mwamba. Zachary Mwamba, abonnez massivement la chaîne Tumba TV. En deux toujours d'informations claires et nettes, hein, avec le Zachary, le général de la presse congolaise. Yes, ici c'est Mignon Abraham Ponta de Lance. Abonnez-vous massivement à la chaîne Tumba TV avec Zachary Mwamba, le général de la presse. Abonnez-vous massivement. Donc, divertissement. Ici JR Marou. Je vous invite tous à vous abonner massivement sur la chaîne YouTube Tumba TV du grand journaliste, le journaliste star Petit Zachary Mwamba. Balobi kunane me formation ya bien, me formation traitée avec justesse, politique, musique, voilà, du tout quoi. Chaîne YouTube Tumba TV. Abonnez-vous massivement. C'est JR Maro qui l'a dit. Meyous. Tokokota Jérusalem kaka makolongulu, tokokota kaka boye. Jérusalem tokokota kaka makolongulu. Désormais Tumba TV officiel de Zachary Mwamba. C'est sur le côté Jérusalem. 2022 tokoti yango déjà quoi. Pour Tumba sikoyo la TV officielle de Zachary Mwamba. Donc voilà, nous avons un warrior. Nous avons un mélomane à bonne musique pour soutenir ma sanabiso presse internationale. Zachary Mwamba. Désormais Tumba TV et comme c'est une chaîne. Et comme c'est une chaîne, de s'abonner, de payer sa poids, tout ça la biso bien quoi. Voilà, bonne chance à toi Zachary Mwamba. Eh, tu continues déjà pour Jérusalem, tu continues 2020, vende ma kolongolo, tu continues encore à bouer. Akobimi c'est la bébé va paquet. Kaka. Hello la famille, c'est Matera 7 étoiles. Abonnez-vous sur Tumba. Et Petit Zachary Mwamba. Qu'on a des besoins d'informations sur le pena. Sur la chaîne. Et là, on a Tumba. 100% ya Petit Zachary Mwamba. On est ensemble. Ya. Zachary Mwamba. Tumba TV. Ouais, c'est bien moi, à Télé Kounyanga, le souverain pontife, le tout-puissant chef. Abonnez-vous massivement sur Tumba TV avec Zachary Mwamba, les petits Zachary. Pour votre information, pour votre divertissement. Zachary Mwamba, Tumba TV. Mobali ya maboko makasi bazwelaka yo bembanda e mwasi alipeka solo azala kobelengi na mobali ya kwiti ye hisongolo e babi Tumba TV officiel balobi avec Petit Zachary le petit à Zachary Bababa parce que Zachary Mouké Zachary Mwamba c'est gastrique 4 nangala maramba losa kona bino e balungola mwasi kale so bala tsaka et bala tsaka babi awa to s'abonner massivement balobi mission nyonso oboluka ya politique ya musique makambo tu awa to tumbao manema mabete puis on a période de Facebook to tumbo lo wa pena dendo to balus to zilo wa soso to tumbi c'est l'ino Kardashian bizubai nana bareke non lo ba mingite méchant, nazana méchant. Bonjour méchant. Mwana bendena idéologique mushipa m'a fait que me petite partie dit nekele où les battu la paraba mon appel là-bas où salut à toutes et à tous
très chers fidèles internautes, bienvenue dans votre nouvelle chaîne Toumba Toumba TV officielle de votre Zakari Mwamba 7M, le général de la presse internationale, l'homme de Toumba Toumba, Boba Xelangamon, papa SKK di Balobi, Tige Kiti la résidence, l'homme de Kebange, Balobi, le roi de pétage, pour en fait dénier le cas prophétique, Oyo, Tige Kiti pour la deuxième fois. Nakata chaîne Abino Toumba Toumba TV officiel. Nazo recommandé Bino Toubo s'abonner massivement. Balobi le seul et l'unique chaîne où il pasika. Na 2022 et Zabongo Toumba Toumba TV officiel. Merci beaucoup. Nabatutu merci à commandant Bellon. Oh et assisté ngai na ingai na juste commandant Bellon. Assisté à l'émission merci beaucoup. Le lot toko pété ngai toko pété. Toumba Toumba contre pétage. Toko pété toko lorota bilo ko les gui. Après tu as une actualité politique. Merci beaucoup Nabatutu pour la confiance. Merci à mon sponsor officiel, Papa Charles Blaise Mafuta. Les Vandouderens, président de l'association qui cite de Britann. Balobi, Yoyebi Motema Batuya Mama Isabelle Marinette. Pire Fati Béton, pire Petit Yadenguez. Nazaro Lelaye Moko, le futur PR. Kikingeso, le prince Saladé, l'homme qui joue au Monopoly avec des vrais billets. Balobi Defote, Toumba Toumba TV officiel Yangoyo. Inga Elengi Koutier. Nanu Asale Miso Bohete di. Balobi Fezara Toumba Toumba TV officiel. Merci Nabatutu, merci na Mohamed Moleka. Là où repose le cœur de Charity Moleka. Nasa Kolelo Mabela Kata Souda Fouana. Mohamed Moleka. Le boss Yoyebi. Yesora Lobby. A réagi à Malamo Kalamingite. Et l'autre qui les autres t'a dit. Merci beaucoup Mohamed Moleka. Balobi Toumba Toumba TV officiel. Toza toujours Awa. Toko pété Awa dit. Pétage na pétage. Qui a dit que prophète de la nation Bakangié. Qui a dit que prophète de la nation le temps à Kota déjà, Bilo Toubo Téléma, merci beaucoup dans les vrais faits, tous les Zakari Mwamba, oh, vous êtes parpillés à travers le monde. Allons, on a vu le renard. Oh, ça m'a Sima. Oh, ça m'a Sima. Oh, ça m'a. Oh, ça m'a Sima. L'homme de Kebange. Gare Moni Mai. Et ça m'a Sima. Mayan Kamba. Oh, Mayan Kamba. Papa ça autant là. Ah bon, maman, on a dominé. Merci beaucoup l'homme de Kebange. Merci. Bonne santé. Tout ça bien. Nayoki, Toumba Toumba. Toumba Toumba, c'est les bandits. Aïe. Yango, yo, ce qu'on fait le mot d'ordre. Ouais. Toi, Yamba Toumba Toumba TV. Vraiment. Pour les TV, n'a pas de pétage. Il y a pas pété. Ah ouais, c'est la logique qui est côté à la biso. Côté à la biso. C'est la pété. Merci. Nasu Maya Batuan Kamba. Maya Kamba, Maya Sima. Aïe. Oh, Maya Sima. Et c'est un raffoyo qui n'est pas yelou. Ah, directement, je m'en cause, déjà Chico. Aïe, il faut que tu Kamba. Aïe, il y a 3 jours. Oh, il faut que tu Kamba. Qu'est-ce qu'il faut que tu il faut que tu Kassit. Il y a un moment où pas voyage spécial là. Quand tu planifies, ah, na moni bora misige ne mona wata. Ah, koki pété. Biloko mokili. Oto Kabakar, mais musu se koti. Ah. Obi nga peso azu Mercedes sur les saïlo loko. Ah, keba ko tateka. Vraiment. Ok. Merci beaucoup, mais nous avons tout ça la vidéo. Il y a aussi un pardon à couple présidentiel. Nous avons le président pas péta. Oui. Donc, on a lobby parce que nous avons une émission et nous avons ma bête. Pour nous dire que le président peut aller nous avons ça et là, on peut faire plaisir. Mais nous avons interpellé ma bête, nous avons fait un sens mususu. Alors, et qui est comme ça ma bête n'amboka. Alors, on a le soutien dans le président de la République numéro 1 na bato abandoni. Ba viembo sope bazali boso kodia. Ba viembo so ba yebsinga te omoni logo yo Denis faut soutenir président de la République. Si. Bangobila ba lobi faut soutenir président. Ba Jean-Marie Lokulasi ba bito soutenir président. Ba IGF ba yebisi to soutenir président. Sikoyo na saki obligé faut na assimiler pour bato ba loba mabe na président na biso te. Alors je me suis servi d'exemple, na senge pardon na maman pour être batu bazo ngote comme blague vraiment. Baza ba konzi, baza papa na biso. Né na présenter besquise pour na ba konzi nyonso mboka, na ba autorité nyonso, eza militaire, eza politique, eza ya gouvernement ba limisanga parce que bazo ngone ba batianga ngote comme si na mo blague na chef de l'état. Promet 13 elobi na bon côté, c'est lui qui s'oppose à l'autorité établie. Et contre Dieu. Vraiment. Donc j'étais obligé de quitter. Mais est-ce que tu vas Oliana Kabila, le losogomo Luko Kota et pas Fati. Olia les pas Fati. Nazala pas Fati. Pour nga président Bible le na Romains 13. Président Kabila est sous présenté.
atikali honoraire, nazo respecté. Si. Mais maintenant le président du Congo c'est Félix. Ngai mis il faut aller pas président. Si. Ce que bango mama tika ngana nzela mbe. A président biso. Ngana zondi mai. Ce que bango balingi na sani. Osani. Na kam ngana naza pepe muta PPDT. Na tika pe ko sa no muta PPDT na ozala mutra bango te. Naza ko soutenir Kabila. Era Azaï président, je le soutenais. Maintenant, il n'est plus président, je suis reconnaissant vers le bienfait qu'il m'a fait. Oui. Mais le reste, je concentrerai. Maintenant, tant on a pour soutenir le président Félix, c'est lui qui est actuellement. Il faut te concentrer ma prière, nabiso énergie, nabiso verrier pour réussir. Pour yem ta okambasiko. Sans prière, nabiso, sans soutien, amour, nabiso. Il y a réussir. Il faut biso te soutenir. Parce que vous tapez ça en boca na maboko. Mais le seul président. Alors, c'est que bah, il ne faut pas comprendre que un pasteur ne doit pas être au milieu du village. Un pasteur soutient le président en place. Si. Là, c'est Romain 13. Il faut le lokwan. Ou dans la milieu d'un. Un homme qui est au milieu du village. Seulement nous, les journalistes, nous sommes au milieu du village. Mais, biso, un pasteur, photo zala, na quand il y a autorité établie. C'est Reza, biso to yebisai. Biso to dans l'opposition. Si. Pasteur to à côté opposition, Mbuluga et côté. Vraiment. Wana comme politicien. Comme politicien. Maintenant ce que tu as na kankuna ya IDPS, parti cher, parti au pouvoir, au premier vice-président et Jean-Marc Akabund. Pour moi entre des agréments Salamaki, ba garde cornaye, ba kiko botola et mundu qui na JR ba garde républicaine, ça dit bangol ba so battre la chef de l'État. Famille à chef de l'État, peine à bien inviter chef de l'État. Comment on a quoi tu en es Salamaki, ti Jean-Marc Abound et comme a démissionné na Twitter. État qui yo Moussel Nankolo. Au monaki a moi avant tout et kaka directement pour surpris na. C'est na monaki. Na lobaki a une émission à Bibi. Na lobaki na moni président pas bête à le bord de la table parce que na moni tout autour na trahison et puis division côté na nani trouble côté na partie vers 2023. Donc Bossambela, ce qui était et au Salem. Alors, n'engé prophétie Pessi et aux attendants, prophétie wana et aux attendants, tout ce que l'on temps et coxama, mais il y a eu trop d'erreurs. Katuana, dans mon bébé ou les autres saïma, bon, n'aille conseil na opé sara batwa dans la paix. Ce qui Jean Kabunda a moniqué taïkoki. Atiki sur la monique azalana bango à côté ensemble to continuer bateau parce que président de la République na minute a besoin de paix, a besoin de soutien, a besoin de bananion sur le Congo. Alors exemple paix bana parti IDPS vraiment bacha ba ego na bona se bacha ba problème pour na et comme quand on contrôle au moni net na mona nani député nani Peter Kazadi. Yéna Kabouya. Donc ça, ce n'est pas bon. Vraiment. Le peuple n'a pas besoin de ça. Le peuple a besoin de votre unité, il a besoin de votre amour, il a besoin de votre soutien. Exemple, Nabino et Osungabango. Génération future, au Kansani n'est pas Nabino. Oui, c'est quand on va Bazali pour mes angate. Mais comment il faut vraiment Botiamaï na 20 au Kitanase parce que le président a besoin de Bilokonate. Il a besoin des gens qui amène la paix, qui ne installer des partis, des présidents qui les 26 provinces. On n'a pas vu trop de drapeaux du DPS, on n'a pas vu trop l'implication. AFDC, alors, on dirait qu'il y a FCC, Yami président. Vraiment. Alors, beaucoup ne installer parti, et à la partie quand il y a Maloubati, il faut battre Bazo qu'on s'enregistrer. Qui n'est a Congoté. Oui. Base à qui n'est a Ovan. Mais Congo mobile. Et là, le président Zolingue, on a beaucoup de Bakatanga, beaucoup de partout, dans le village. Meeting était, beaucoup de installé parti. Pour 2023, ils ont rassuré, bien que nous avons un écran politique, Félix Aoleka. Ah, moi, mes alliés. Aoleka. En 2023, chef de l'État. Oui. Pour réélire, il y a le sous. Oui. Quoi que les anakati na yé moko na famille politique na empêcher à comme présenter. OK. Et empêcher té Batwalingi Félix. Mais est-ce que Batwa on a que Kabunda comme moi un peu trop potent, c'est comme si c'est lui qui a fabriqué, c'est lui qui a voulu que le chef de l'État za quoi chef de l'État. Face à les gens baolo bablum sous moi. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, l'élévation vient de l'Éternel. Mutato mola muto ya Nzambe, mutute. Nzamba ko utiliser batu pour bateau mola mutu mais yende au terre l'élévation. Les ayemo.
mais ça y est moko merci ça y est moko kolo ça y est moko kolo yimta pesa ka yimta strike azala na tête mboka wana ya kena nkamba akenda yelo merci Kelingole la motema Patrick Amis joyeux anniversaire na suka prophète de la nation européenne so ba joyeux anniversaire na yo maintenant siko chef de l'état ote ko sala moi tourner Kasai et tia ko suki sana na loja esika nini pe apetaki kanungu bato balobaki ne chef d'état lobaki ke comment fait-il mboka ngo to ana ito e podo boma ngo te posi mboka ngo ekufa yo te ke yo musela nkolo koyoka chef de l'état tenir propos na robaki mboka ngo ekufa mais yo mutu mboka ekufa ozo diriger ozola ta ba mon travail ya ba 500 000 euros et tout c'est yo koloba bon ba bien Félix soka lati montre nde soka mokili yango nde batili ba oloba mudazo salaire kitoko bongo yo mboka ekufa ya yo mboka ekufa mais ozola ta ba montre chef ekufa ya lobby eza par rapport ya mentalité ya batu si par rapport que chaque fois que loko ngesema na Congo des unions le mot mananani babetani koto muninga kufi Mobutu ya zu coup d'état Mobutu nga bana boy baninga pe ba créer le pe ba conflit ba bengani to yeboye papa nani Kabila ye lisusu ayetoka yena barwande pe susu ba te mutu ba pied to kei allez Félix aye pour alaxa ke non omoni biloko na bandi banda kala to koma ini to longola ba makanisa mabe to komeloko moko pour mboka déjà partir biloko on a déjà bato au bon mboka olungo installer tout le bobo ya boy tout mon te que élection ngi bana boyo IDPS ko biboye ko ba ko samba ça décourage les gens alors bato au bato tout ça qu'on fait c'est pas ya nani alors bazo détourner penser à bato ko kufanyo samboka ole bato baza lelo ko mon bato aza division des maladies à Congo si na bilobela na ko dévier maloba sadika muto te ya kuboko boya kondima bandima mutu te bankopa ya mutu te pona mboka bokozala na divergence d'idées mais accompagner moninga atoza na opposition et loka bien sûr c'est mais accompagner vision place ba bezali ko finga te brutal te OK le lobby to la démocratie mais et combien injure mutu ba duka mo bando finga au moins ba jeune garçon bazo finga président vraiment nanzela ba marché ba finga non. Ça se fait pas comme ça. Maintenant, le président est sacré. Si. La condition soit sacrée. Faut tout ça bango. Oui. Merci beaucoup. Maintenant, je comprends 145 territoires au chef de l'État Lungi pour moderniser yango. So banani ozulu ka peut-être amso atia na tête il y a qui presque tout le monde bilonda a tu ko détourner mbongo plus de millions. Ça dit on va zapper moko ya IDPS. Mais yo wana ya détourner la sko nani opena bo roluka olo baita ki yo mosel na kolo za ka. Président na minute oyo il faut ça la choix ya batu crédible. Ba merci te ba tout oyo ba travail na ye na poto ba vanda na ye ta ekoki faut sikoyo mandat na ye zo dépendre na biloko ba décision à suka nzamba lobi ko leka mais travailler ko leka na yo si donc il faut ça choix ya bato ba crédible bato ba ye pour na développement bato ba ye ko kokisa maloba oyo loba ina population même si kokisa mi 100% mais ata kokisa mi 50% mais bato wana ba serrer ceinture ba za lokola IGF vous comprenez lisu ba veiller ba travailler ba zo veiller ba zo accompagner parce que futur ya président en dehors nzamba lobi zo dépendre pe na ye par rapport na ba choix parce que nzamba tika ba tu choix alobi je vais devant toi la vie et la mort choisie nzambe atika mutu ye moko pona ba collaborateur nzambe impose agate. Alors, Moïse Bongo choisit à choisir, à réussir le mandat. Mais si tu choisis mal, mais si tu peux pas mirer. Alors, le chef d'État, il faut à côté à concentration, la néo-éthicali, après ça va bref, que vous vous trompez, dans ça capable de faire. Et moi, je crois en Félix. Qui peut le faire. Maintenant, ce que bateau baza tout autour na izaka ba oba et la poto les bangotu ba yeya wa musala pe ya malonga comme PDG à Congo sika créer ba société muzuzu batala ba Congo sika fleuve Congo ba longola bango ba comme ba nani ba PDG soki ya nani ba créer ba so ba entreprise à 10 personnes ba tika place siko na bateau ba et zaka muta soki muta uti na yo mais aza crédible d'accord mais so aza crédible ti faut tika ba. Maintenant, ce que pour le gouvernement, il y a Wario, il y a Samalukonde. Vous avez un combattant soukate. Un combattant soukate. Ce qu'on a eu, c'est un remaniement. Oui. Net na ba secteur net ya ba ministère nini au faut ba clé.
net baministère oyo ezotala banzela net bitepere wana baministère ya makasi wana oyo vi na ye eza na kati wana électorat no eza na kati pour promettre banzela ebele na baunion européenne banani baosala mais sikoyo il faut baministre mo ya makasi omoni net premier ministre bato baotosa ye te c'est pas bon vraiment c'est un bon élément ne bato baotosa ye te akopesa ordre boy. Donc il faut vraiment efficacité. Il faut makambo sika ekota. C'est très important. Merci beaucoup. Tokangi parenthèse, il y a moi politique, ozaki moi actualité siko toye côté la religion. L'homme de Kebange, prophète de la nation, au beta basta de martyrs, on a plusieurs fois. Lelo succès, c'est un ngolu peu sous ya lelo et qui a roloba que non triomphal. O ya potondi sabatu baya. Triomphal tengaka mate. Triomphal est bon ba batu. Batiaka ba eloko drone moyen omona libulu ezate siko feza kala kataka libulu est-ce que kozongisa susu batu pena ba ya ba Dieu qui m'a libéré de ours et de lions il va me libérer de cette circonstance so na resisa de lion na resisa ki ours bon golette na obetete pa pour na une expérience na yebi secret otondisa ko banga nzambe ba relation ya bien à Batou, foule ba monake oza présent église bezala bien église ezongi. Arche ezongi mais on a yé pour qu'on yeba jour à souka na arche jour oyo bazo baptiser moana. Parce que Kenza Bazala na na sala reportage jour à souka na arche. O ba baptiser mo ozo yeba. Na ba veketa. Na ba kizamina. Oui, ba tout bazala wana. Ngana zala. Na sala reportage les gars qui la face. Ouais. Vous avez dit mais ce qui est là wapilité wana. Et comment mutuna muta koma lokola bokon ba passer patron. Zo na kara bien yo no fa na kwena yo litutu. Bolingo esili. Esili. Bolingo esi baraki ne komi. Vraiment. Bato alingi mutu amutate, mutu akitate, mutu amatate, ulinga yo te. Photo mibosala. Arche ezongi. Donc comme matina ba 5 kills. C'est vrai ça. Mais plein. Comme olongwe na ku ya 10 chambres salo komi okosuka na studio. Arche na monene tina bakati wana. Ezaka presque arche ezaki na limite. No ezaki na limite. Mais ma forme nde ya planning est différent. Mais vraiment bato bazoki. Nzambe merci na ba population ba Holandanga. Merci na confiance pour salingai. Et salinga malamu. C'est un grand travail que je viens de battre. Donc on a sengi vraiment la population, il y a poto partout. On a confiance. Mercredi, il y a campagne, il y a campagne pendant une année. Chaque mercredi, il y a la campagne. Ok. Tout ça, la campagne. Il y a maladie, il y a prière à ma casse. On a invité bande comme ça parce que Nicolo, il faut vérification pour me donner le milling en église. Oui, bah, ça bateau. Oh, on a confiance na bango, Libana na noté. Na bunanan. Ti na suka. Vendredi, na mo ça la campagne, na ça pas prophétie. Donc au lieu que ne siga mo boyo pesa $20 pour ya manga. Après, si misanga mbongo lobi na la lango te biso la dollar la mbonga batute oye oyoki biloko na yo ke OK prière si le OK donc biso nde to abongo et puis dimanche et puis na memi ba on ba sema ya sika nazo kanga ba na expliquer ba démon ya moi na expliquer ba démon ya ba jour nazo expliquer ba biloko moko ya makasi oyo ekanga batu nde yango moni batu ba répondre nanana mutu nazongi. Mais si tu vas kaka bino kaka ba pasteur ba groupe de réveil bino nde bobomi ba famille belé koti ba ranki ba kota okota o na mwana ondoki o bona boy vraiment je dois retourner la base à bateau comme presque moi si ozana ndako mokoma rola l'église chaque jour yango église se veille à la chaque jour té basi pe faut basa la ka be pas la biso za bongo té biso toi mesurer mutu fois ça là mutu fois kende mais to kuta na prière mais le sambo ya mabete le sambo on a mingi ya mabete mais moi exagération continue qui on est longo notre Dieu travaille notre Dieu guérit notre Dieu bénit et l'autre mot au puis to réfléchir to bi arche matete ya mabe mais na yoko sera de côté là on peut matete batou po batou baye donc batou baye matete na ngangu na longo l'église na matete na zongi ça on a limité
nakoma kolela mi matete mais ya matete ça dépend ya travail na ba misala bozo sala na sacrifice obo sala muto atoza ngase na suka mutaoya Moloko 87 a et comme visiter siko yo na muto ozo la nango ozo yate tina nde kono za poto aya mona nzambe a consulter nzambe na komona yo aya ye moko physiquement même ato tini mutu na komona yo akoya na osakola yo mo pe obenga ngape tout ça mais nasali TikTok oya kobina na simate nasali oyo ke la sala ba live na nga na TikTok oya kobina te oya kofinga na yo bwaka na bacheto na biso bato bakoga 10 100 na bani ba live bon bo s'abonner na TikTok na ngai na zo sepela boya ebele bokoma na 10 100 eza tekeno ya keo ba mona tekeno topina na misika mboka na robina ndamu na robina ndamu mukomzula oya bwena te oyelinga tije na bina banzembo nzambe wana na robesa lisumu te siki l'esprit l'utile wana kozala mingi badasi ya banzembo nzambe réconciliation yona apôtre Léopold Mutombo zaendeni wana yaya to minduki ebetamaki makasi toke totie le fait toke tole toseki na kepe na église na sengi pardon na bato bazokaki epi na mwana ye banini eleki mais na sima wana yana bato te babengi ete mais ndenge nokesolisa bazali bazanga bato bango bazanga te bato na ye kaka bato bakamana na ye na bato oyo yambi petwala nde nini oliofunda ye oza bato ameta ya mabe bango nde bazali kaka sikoyo bango mpe o bazwi su basali équipe moko boye bakende pa président république apia bango mokanda po basuspende biso bo bango basuspende na banani ebo bango moko batali bavi na bango te bayaka epa na biso biso toabala na bango te bango baya bayaya toa na respect na bango basala biso rien baforma biso te bapesa biso bambongo ya baeglise te bapesa biso baformation te tobimaki sauf kipe na sauf kipe yo kino twa mikanda na bwana bana na bino bobota na baeglise bana na bino wana bogere bango biso te biso toza baconfession na biso toa na tendance na biso tozobundana na réveil kuna moto atikeli eza dodo kamba nde batosa ye bandima ye mpo bango baa bato aréveil bandima ye dodo est leur chef donc bandima ye oa mwana ndeni mwana simi munduki a mwana batosa ye bayoka ye lokola dodo azwi bango bakomomonaki base retrouve te alors toluka eloko mosusu te tokenda nga mokuna nani oyo ejiba batripoje tokenda ti epai ya ministre mpo toboya eloko wana parce que kakenza à une époque na ye bapesaki ye interface à toutes les églises de réveil si tokendaka tolongola biloko wana sikoyo ya bino bozwa yango bokende yango esu nde bosuspendre nani mpo na nini nini babi bokomi kokoti na baréseaux sociaux etali bango te na tuni bango baza banani qui les a établis bokipe baeglise na bino boni boyo osuspendre bana baninga pendake bino mo boya bana non soki boéchoué boréfléchir botala ndenge ya koreprendre mpo bozwa bafulu na bato. On vous a donné le temps de diriger, vous avez dirigé, mais maintenant c'est notre temps, notre époque. On les respecte. C'est un principe biblique. Mais on a moins d'abangoti. On a moins de boton via, on a moins de chalelesi. On a imposé bisoté. On a un chef spirituel. Un chef spirituel et un NRC. On a une confession religieuse. Yo oza ya d'accord. Nana a dirigé bino. Bino ce qu'on a à gérer bino. Kelan, bon dimanche suspendre bino. Suspendre bino c'est ça le problème. Parce que berere pesa et pas na bino. Boyoka na bino pété. Ça c'est l'hypocrisie. Bo bana ko yokana. Boza sincère entre bino d'abord. OK pas oyo azofunga oyo. OK pas oyo azotonga oyo n'est pas na yo mwana. Siko to sa bino ndi. Na wude pas ve muto na bimi bo bande ko tonga ngai. Déjà oyo muto mwa elo te oh. Alors vous dirigez biso comment? Moïse a commis déjà patron, il y a 1100 églises. On nous disait bon. On a cité Bethel. On disait
ngai sikoyo naza pe na bao ya ngai église oya odirige président soka meki eloko wana esili or vote eza maboko na biso biso nde toa na bato biso nde toa na bato ya solo mpo na démontraki bango epuis tozodémontre mpe toa na baréunion oyo tozosala kala te todémontre banombre ya bapaster na barégion nyonso todouble omoni batika babiloko wana bokende bolia mbongo ubie bokende osenga aide oui mais soki kaka bameki kaka bayamba bino eza problème te toyoki oyo basali eloko mobo président oza eza baproblème idps oza eza baproblème ya bato ebele bapromese olakilakibiloko ebele oyo tozobunda esalema président ya république oyoka bato wana te komema te deya dodo aza wana akope chef ya baconfession religieuse namoni te eloko mosusu kosala structure mosusu eza te structure ezaka baconfession religieuse na baplateforme kondima eloko wana te bakomemona erreur mpo biso tokotelemela yango kobanda nga otelemela yango badirige bana na bango bato baeshue na baministère bolingi bokende odirige bodirige banani biso nyonso mpe topasa bamoma noir lelo nzambe atomboli biso donc si tu as un problème remonte vers Dieu et Dieu va te donner ta place dans le pays et contente-toi de ce que toi tu es au lieu d'aller chercher bana bato boya obeta o bikoko yo bikoko nao makambo yo osalana na obeto eko naobisa papa kelani kasi asala institution mosusu bino ozomona bondima te alors bobanda koyoka biso bobanda mpe korespecte biso bolinga biso tokopesa bino respect biso toza bamoïse tokotosa bajoseph mais elakisi ke moïse joseph akende osuspendre moïse pourquoi pour muta na temps na ye en époque na ye ainsi de suite totika politisation toluka eloko te tobanda na bino ti pa kabila tozwa solution moko te bon kaka kolia mbongo kopartage bambongo tobunda ndenge kiyanda tomona eloko te alors botika felisa continue na biso nyonso motutu alingi kosadere yaka soutiele mais tolingi soutien na komwa mituna biso te po biso toza bana bino bobota biso te biso toza batata pe babota biso to créer pe histoire na mboko na ndenge na biso alors on peut pas accepter tout le temps bo mataka biso te pour matela pe biso te elo nini wana nyonso wa pétage oh pétage tout na il faut to régler bobo régler ngabo ni bosa ba loi taille vraiment muto ka ngabo na dessin animé obo mangande so na kena yo tikalinga na bimi nanga vraiment problème eza to pesa su muto plaisir na mboko te zongela nzambe oya yo lakisa biso nzambe na yo nzambe ana mona na mboka bato babika babeli batelema bato bazwa révélation bato bakota lola biloko oyo nyonso ya ba gauche droite makio na tout toboya nous on sert le vrai Dieu et on va rester avec le vrai Dieu ba jeune nyonso baola nanga nous sommes dans la génération de vérité et génération de vérité wana botelemisa ngo na kombo na Yesu Christ. Merci beaucoup batelemisa na kombo na Yesu Christ. Maintenant sikoyo tokangi partage ya religion toye na moi culture et tokodi na ma peniel affaire mutakalisation ya peniel et ye komi koto boye ezongi bolelo peniel azawa moi c'est kitoko bato bazolu la zuba marché amati maskasi apeti moi tout après avoir moi succès na internet pour fundi bato nyonso basalaki mabe na sengi ye pardon andimaki après ba journaliste ba fingi ye lisusu faut te plaît donc des ans bazoluka bato est-ce que nana publiaki kasi bango wana nyonso nde baoluka bango c'est ça jackpot to jona ya kala nalobi ekosalema yo ozowela nini makambo eza dia na parti ozowela kasi yo za père na ye yo nde moto nasimbi ye napekisi ye mais bafingi ye lisusu alors la vie de recherche mais ye moko kaka alobaki akolinga musicien te akolinga nani te ayebaki te yakendaki bolingo te yakendaki business akendaki bolingo te epa jackpot akendaki neka abenda afula besikokula yakwei tawa kwei akoboluka mwana mpe aboyi na ye apete yango basali badesordre mais kote mosusu jackpot alobi ye te ye aza na poto opération te ngamo nabimisa ye poto wana babimisaki image bakanzaki eza ye ala pota ya munene aki obligé po acéder basacrifie pour rien batrichaki telefone na ye ok batrukaki yango ya ye moko peniel batrike telefone nde esaliki maintenant sikoyo pour lelo na maikala mbai arécupéré bana te arécupéré te eza bana na ye
kasi azwi pe na bakomi na maboko na ye aosali fo kazwa bana liboso azalaki na problème batiaki ye na kati ya garde te ezali baparent sikoyo ezali kaka penel na baparent sikoyo ye ayokani na penel alongoli bavoka mpo ye azwa garde mpe ya bana enyakesa ye longoli garde pa papa mais na poto ezalaka mpena bana bazalaka pa mama mais koma ye azwi bana te ye aza awa azaki awa c'est normal akozwa bana mais akoya na bango awa te ok il faut ka bango deka basola siko bango de basola bango siko garde siko ekomi ye na penel est-ce que rosola mpe tu botia pepe bazonga na bango bolingo na bango bacontinue vie esimba su te elongo ya na bombe bongo bon nga nasepela na couple wana basexi bango mibale mais moto aboyaki liboso ezalaki nani mwasi nde moto abande asengai mais na niveau ya namona ondire balingana kaka po batienaka zuwa naolingana na bango basonga mpo eza couple moko epesa esengo nde tozela mpe couple ya moïse mbiye ye déjà aza na proposante tozela moïse est-ce que ça proposé moi aussi yo boni asa azwi mokato na ye azali moi ça déjà azali yo monaki ye nayebi ye c'est vrai mais sikoyo ye sikoyo akozonga na mwasi na ye eza problème te mais na vie babétise moi ça solo mote bato baoseka pe biso baluba soki okei bango mibale basala babétise te biso baluba soki okei soko ozonga ye na babibindi bibindi okoboma maiki ye akenda ye pembeni te te eloko ekobo papa batala yango mutu na miso te toyebi te na sese oyo okufa pa momeli mone okufi bango nyonso mutu tu asalaka erreur bango mibale baza na chance bamipesa na chance comme bakoki kozala mutu na mutu na kwena ye me bayokana likolo ya bana baza na guerre te parce que guerre euraboutir na rien parce que bana baza déjà nabike lere oyo akangelanga bakanda ebele na ngai yaoli asala na ngai na vie na yo naka na katikati ekote oyo penele mpe mwana yo mpe mwana nakolinga mpe nakabola bino te zala na se po mikolo ozobengi wana tio na liste noire liste noire te aomona na ye mike yambaka telefone nambana na yo te na pere na yo na yaya tika telefone elela esonaka oyambaka te boye mpe bandakala ayambaka telefone te bayambaka na ayambaka te omwana zeze nzita apetaka te aloko afere ekolo ya bamise chrétien bayambaka telefone ya mama tina mutu na ayambela ya telefone kaiso matina benyedale mais yo ngai ayambaki ayebikake oyo eza pétage aire penel na konveka penel mpo atikili garde mpe nde nabengi ayambi abi bon vie nakebeta na tanzanie so mboka moko boye so nazonga aye okuta biso na matanga ya papa mbie esili banda wana ti lelo le correspondant ne répond pas azongela telefone yamba na vie na yo eloko ya te merci beaucoup tokoma pratiquement na suka mais tomonaki fali pupa ote kopreste na lancement ya Cannes mais bato balobele yango epesi bilobele koti oyo alobi obilisa asala yango déjà oboye na boye bandima président camerounais l'ancien avandi na mwasi falia na miniki na mitenge nayebi so pe te mama wana donc place azali lokolo kaka boye azobouge mobali aotalega na kwe isa kwe mais fali de abetaka epa na bango na ndako déjà banda kala bato il faut pas comprendre que eza époque ya fali fali aza camarade eto carnet d'adresse ezosala aza camarade ya eto pa komi sous président ya fédération na bango c'est normal et puis fali balingaki na Cameroun fort mobali akenda bongo ntango abeti baninga bafashe bato tout en colère lelo okomondima biki ton lelo bamobila bil babuda yo lelo bil abeta bil abeta ngo déjà mais bo banokumisa bolakisa image yango bo banokumisa ye bondima oninga soki asala eloko ya bien eza drapeau ya Congo tobeti te na baéquipe mais tobeti ata repas bamusicien c'est déjà la représentation du Congo mpo eza fête africaine
namoni ke batu batika jalousie c'est le temps de Fally bandi maye abeti musique ne bien abeti banze mone kitoko abeti lo na nzoto nzoto loko tapata muso oya o memanga na bilo ngai tala ngana muda ba problème na derrière ba pétage belé ko loko pesa nga zu pétage loko tapata ne makamba beta nzoto beta nzoto na ligité na ligité mais moi nous pays innocent 006 mortel album on peut moni déjà un mois yango rien na komba ba démon ba chrétien ba tomoki ye ba baso ba blo on minga ba chrétien a commis sous ba mortel 06 chiffre à la bête c'est pas bon c'est pas bon c'était pas bon yango pena là les araso ya buaki teaser na ye o rapela u malamoko na bana ba obi na lelo asala album kalekile ba nzembo ebele si série longolanga loboko na litamba koto lipoko elongola motema donc ba nzembo eleke ebele inspiration zonga na okana basinga azonga na ba show après 5 ans osala album songa ba show biloko la ko sauter wana ko betaka ba aigle masasi wana kende zonga na biloko na omona ngobeta aigle masasi ye moko akufa te na l'aspect na linga ke na rebo rebo ngaza fanatique rebo siko rebo a péta dans prêter ya péter rebo il y a une semaine rebo a sali image mobo a mikumisa bina kitoko makasi bon abi kitoko ezaka elengi boy do pétage siko la liga gaena inosa ba délire wana ngai sanga bi siko zema aussi baboti déjà c'est mieux on a pas problème bini et ezali to ezate to ebité et moko mona ba siko batela bilamba so pe poliser ma inane yango mi bali wana ba dangereux tout à la bokala biso esika ba mema biso ke azemi ma passa ba ebi maka vraiment bango be ba capable mona ke penda yena débat na boy ba tse bango wana ba wana pe ba bisi basalo balingi kasi mala bango vraiment héritier Watanabe auto kende na Kisinjora c'est-à-dire Kisinjora a travaillé na Koffi Olomide, a travaillé na JB Piana, a travaillé na Fally Ipupa. Azabe na JB. Ouais. Aleka peut pas JB. Mais sikoyo na héritier a travaillé na héritier te mais quand Kolobile héritier a memie na poto, a komi poto a baiser. Mabela pareil. Et puis c'est liboma. Après papa na na maman na c'est héritier Nzambe. On a raison. Côté AGT, mais à quel business class? La bien vanda petit langai mutunangai njora tomoni ba tu ba péter pepe ba tukanda ah wa moi c'est solo bon mais ça c'est 007 si Colombo na fait comme inspecteur Colombo James Boy James Boy Colombo a inspecteur moi za salité sera côté lio nanda akei tia okanga yo deux comprendre donc petit on a bien alinga nzambe a reconnaître anga après sanga badim avant voyager ayaka na prier to na kepa na ye atana nzela fuka maka donc mukako soit et pas ya 007 jour on a pas linga voyager à l'équipe à Weranson ma pata salaki Weranson surprise il y a anniversaire aye pa coach aye meli apa bima kene akena le babenga lupemba kena luyalu mala moko oh Maya Sima quand je fais ça Maya émission pour yo continue au côté au balou déjà neutraliser ah danser vraiment mutankamba moni to Maya papa Simo Kimbangu Kianga SKK tata Moli Musanta mai na yango tutia il faut matabe yeluti avia obenganga boite gabo likolo ko pa Moli Musanta kasi ba photo solo la yango pe photo fandi sango to vandi sango po mukonga na koma na nkamba trouble fait trouble tout le monde ko fa e be Koffi Olomide kuna na moni mais siko jour ngana okende et ande plutôt pale wala bien mama tina mupandi ba mona makambo na ba pembe rouge wala ya pembe vert kuna ya vert blanc ah loko ane photo étudiant makambo ya kunebele bon na kolongola sapatu na ba biloko wala photo talo père il faut solo na Moli Musanta va ça makambo ezaka obligatoire la mona ki okomi na porte na kamba yo wana olongoli sapatu ko mokeni ngabe nzambe la ngayo
organisé. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous avons pratiquement na souka. Moi bateau balandio na Mohamed Moleka. Moté ma charité Moleka na Souda fa le loma B. C'est vrai hein. Makasi. Ah, nzaba pas moi. Vraiment. Héritier parquet. Héritier parquet. Héritier parquet. Héritier parquet depuis ce mot. Watana. Donc mon bengue wata. Héritier parquet. Héritier PG. Tu peux se gamboter na musique. Vraiment. Dans Jacques Bungo, tu peux se mboter, tu peux se Juju, tu peux se Gaga, tu peux se oh, mutunanga ya Porto ya peta onen Blaise portier nanga Blaise a peta papa. Il y a Roger le combattant Hollanda. Roger le combattant. Grand conseil. Il m'a appelé parmi va appeler un conseil bien par rapport à pardon ya chef avec la 4-5 garçons qui se bat pour le chef de l'État. Et puis à Bundisa Mututu à Bundisa président. Et réellement ils allaient à Benga Kanetinga Benga Inga conseil nga habitala beauté donc le combattant vraiment Nzamba Pamolo na ba président force du progrès ça wa pe ba Benga Inga ba encourager nga Jekobea ya force du progrès c'est moté et puis na pesi papa nani moté président assemblée té. Oh, papa Christophe Mbosso. Mbosso, papa Bisso. Leader à Grand Bandou. Mais maman Moroboye, Mbosso yo. Il a évité le rôle de Mbosso yo. Balobi ko afanda de côté mo bafanda na mboka. Ah bon? Oui, ce qui caractère moko. Ah, c'est long ba tout. Faut na tout na. Faut tout na Mbosso. Maman on a comprendre. Mbosso. Mbosso yo. Mbosso. Mais il na tiki. Mais à pas y. On a aussi ma Mbosso. Si. Ah on a prévenu bino. Bon, parce que na prévenu qui déjà nani au député au nani. Délice Sanga na epsa Délice Sanga kolingate bata mikuse ba bimelo a biroti kolingate to yelo na ba vélo bon donc bala suka na sera epsa donc mutasi ma souviété pour ça symbole ya Grand Bandou moi patriarche to tika na ye to batela ye olege to bundisa ye a joala monter mezo senga bolingo vraiment soutien na biso pour to kele liboso ba Jean-Marie Lukulasi ba ya dema ba IGF, Alingeti, tout, nous soutenons le chef de l'État. Si. Nous tous là, Grand Bandundu, derrière les chefs de l'État. Yango tozo senga bandeko IDPS, boza na bolingo. Si. Boza na kati ya bomoko, bo honorer président de la République. O amoni ke tan na ekoki, benana na ndenga kimia. Ok na na kimia, ok ko sala likamona. Mais soko moni ke esimbite zonga. Zala na baninga nyonso bafinga na ba TVT ba dialogue zala bozala ensemble c'est notre fierté. Si. Ya on a pesi mbote ngobila pe na pesi mbote le gouv l'homme de lumière. Si. To pesi mbote vraiment. Alors to pesi ba continuer so mboka mbote. Bon Denis @Denis Lesi 1 wa TikTok yo pe kota kani na olongwa na osabone na mona sura zela abina banze mwanzambe kaka boyi kaka déjà ba ke luka déjà ba sabone déjà Denis Lesi 1 Denis Lesi 1 ça dit na TikTok kaka boyi banze mwanzambe bokomona badanse kuna ya banze mwanzambe na ndenga pétage siko mikolo na komi na créé na moko esopio on a esopio et puis ta la lobi esopio est-ce que on a nango yoza nango o ngana nango yoza nango pétage spi OK golal nie ke bana yo bona su mai pardon na bangi mayo Kelingolé la zo fête anniversaire motema Patrick Amis na Montréal. Appelle livre de vie. Livre. Distraction. Appelle un livre de vie. Kelingolé la zo fête anniversaire so souhaiter ça les bien. Keli Ngolé la motema Patrick Amis na Montréal. Na Montréal. Joyeux anniversaire. Nzamba pa molao et apa molo makasi. Na pesi maman Denise Nyakero Mbote. Na pesi Mbote, na pesi Abeda Chou Mbote, le patron Bogos. Et puis, on a pesi le Teta. Don de Dieu. On a pesi Moté. Voilà, bateau, il faut tout respecter. Si. Docteur Jeff Njadi. Mon aïe, pour moi, on a raté. Moutouana. On a raté. On a raté le soleil. On a raté. On a raté. On a raté. Ah,
ya piaka bato alingi na ye orgueil te napesi Justin Panzu mbote na Londres grand boss mwana ba Congo opesi mbote mpe na obi ministre ya EPSP Tony Mwaba EPST yende coup de cœur ya mikolo coup de cœur Tony Mwaba le meneur en toge l'homme fort deux fois té asola bien mambali wana topesi Elise Salou Mbote mwasi nanga na film mwasi nanga na film et film on peut te bêtir sur nango té ce film ezoya c'est pourquoi bato basi lonka les a deux ils ont 1 à 2 ngai sikoyo na bala nga mibale Elise Salou na pétage Penel les filles à papa. Bon. Voilà deuxième film. Premier film. Elise moi c'est là. Voilà ce que tu as magie en ligne. Magie en ligne. Non produit. Anglais na batu ya awa. OK. Na ye moko azape na kati. OK. Elise. Donc wana to pesa batu conseil, motaza passer à bien boye. Mais azo pia batu ba kisi ba koma homosexuel ba koma ba riche. Alors toto linga batu ba critiquer. Baba na ko critiquer baba ndo tala ke vie ezaka ndio zomona mutu te mutu zomona aza bien mais mutu aventure mutu aza mutu bakisi alors pour que ne vers mutu faut yeba yi état d'âme na ye comment il est pour bataki no community fait boyo kakape makambo ndenge ezala donc c'est comme ça ils a film moko conseil mikolo balinga fi na koti film okoti yango choisate batonga kaka nzambalo bazongi sio pena na nzela o na réseaux sociaux pa lelo kuna axe de noé bato bango ya bato bazongi mon bimba des fois mikolo ko mola ba pongi mais makambo ko funda nde parquet ole kawa ole koyeba na mabe vraiment koyeba na ngamba za lokumo keti lwa Arthur Nzemene na pesi mbote FT Paul Fipiko héritier parquet na pesi mbote na bombi kombo Jezola Mbutalombi Irene Mukabila na Yui Mukabila bato pétage na ba mama ya mitenge na miniki ni baruti Valérie Mala Dorcas Mukoko Arike Jano Yolo Trésor Olangi somo boss patron atie usine mongo na ville wana o na bureau na ezo transformer or côté ya inter wana côté à gratuité ya tout le monde Trésor Olangi na pesi mbote kin lova iskoza na congé na Angola et papi Guéné bel lobby manager et puis AGK Washington grand pays Jongade le meilleur restaurant de Paris faut la oliawa taba mongeza tika kisinjora kende pa jonga osela yo kende ba olia taba prophète Dominique Konde ya Liloba tete ndai na mama Rachel Futa chura mbomba lemba table na petso sumbote et puis moni Basilia na vétérinaire Ari et puis na pesi mbote na Justin Panzu lisusu na lobby arobase denilesi 1 TikTok nanga kendi ko s'abonner kuna na moni dega bokomi na 10100 na bandi live na obenga yo pe komando sape ba live des photos tiji na kata TikTok merci beaucoup Tommy pratiquement na souka merci na Eva Tumbaka Lombo na kata Anvers merci na Lombo Mokonza Autriche merci na Monique Kassi Momo Kassi la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises 3 fois F Moninga Batu ya mama Amida Mwangaza Kamere vraiment merci beaucoup na confiance merci na honorable Arnaud Douakou merci na le vrai tout des Zakari Mwamba grâce Djonga de Paris Dario Kipanga garçon Schengen Pablo Kitamba la patron maison Kitam service Joyce Mafuala moté maman Fleur Ilengisa débat Mafuala Yoyebi de Braza de Allemagne batu tout vos soutenir ngai bo continuer ko s'abonner massivement na Awana Tumba TV officiel bo vous allez jamais décis derrière la caméra c'était David côté à montage la mode bongo Merlin Bitiama portez-vous bien c'est parti. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.